was blind, but now can see. It was grace that my Mouton, Caleb, message Oyo est adressé personnellement à Yo. Yo, chef ya Aner, Mouton, Caleb. Tozako adressé le yo, message Oyo. Pour la tango okozwa yango oluka solution yakobimisa Radek rappeur musicien rappeur Radek Radek suprême obimisa ye place au Kei Kotiaye. Caleb, Oyo yo oza komeka ko imite Ngwanda. Oza komeka ko imite Mutu moko Atanga baklas koleka yo. Naba Israël, naba France, avant d'y naba tu ya Mossad, moutou yo zo linga ko imite Ngwanda. Mais jour, peuple souverain à Télémaki, ba pantalon na ye, tokutaka yango na na pongabi bazote kamo na tombola mukolo peuple atombokaki yokutu otangi na yo na bakaza par na banini mutu yo za koluka ko imite mukola benana ba pantalon etikalaka. Et puis, elle s'est retrouvée dans Pongabi. Et Papa Chayer, Tombola. Makambu Ozali Kosa la peuple. Bassassina. Nyoso Tozana Yango. Na papier et toujours qu'il n'est qu'au déposer yango na laye na kombo na yo mouton Caleb pas la kombo ce qui y a aner toujours tika exemplaire moussousou na pas preuve au toza na yango. La justice belge, à la Belgique. Continuez, besogne, aux Akosala. Pour la chef Nayo, Hippolyte Kanambi, dit Joseph Kabila. Baye Bakene qui place aux Alaki na Belgique. Heureusement que Ezali va complice na. Ba complice de Nenayo. Soki la résistance et ba ka place yo zalaki. Oligaki obiba wa vivante. Te répéter le yo. Mouton Caleb. Soki ozui message oyo. Kolukate. Toya kote le madevant ba faire étrangère. Belge ou devant Union Européenne. Oyebi, on a un dossier belé.
kolukate e la yo ngabu soko jui message oyo to ba yebi si yo bimisa radek toujours discuter na yo te bimisa radek radek suprême oyo ya rappeur oyo yo na ba service na yo bo aleva ki et to répéter le yo mutu oza ko luka ko imiter atanga ka ba classe ko le kayo azala ka la mbongo ko le kayo ils étaient puissants tozala ka kota na ba kombo na bango ya se wana soki otangi kaka makasi obungi me mukolo peuple a telemaka bango bazwaki chance ya kobima libéré Radek suprême immédiatement soki aujourd'hui message oyo bimisa ye place au tiyé na ba cellule na yo oyo biso toyebi tozala ba preuve na ba photo awa Kalev ingeta message oyo ezali na kombo ya ba combattants ezali na kombo ya peuple congolais na kombo ya ba fosse commune oyo yo o participa ki yo Kalev o participa ki na kokende kokunda na butu tu étais là on le sait wale za mwa ba preuve tozo pesa yo bimisa Radek place azali et Abiba Mobimba ingeta